Joyeux Noël, bah joyeux Noël, bah bonjour, bah bonsoir, ça dépend heure à laquelle vous allez trouver la danoise. Bah mbote ebele bisika bizui bino. Vraiment merci tokomisi na Nzambe na ndenge akomisi biso na mokolo ya lelo ya Noël. Ebele tolamukaki na bango, ebele tozalaki na bango ba camarades, ebele totambolaki na bango, ebele ebele tosolola na bango, tokutana na bango lelo baza na bomoi te, basili kotika biso. Soki toza na bomoi ezali mpo na makasi na biso te, eh, eza te kai parce que toliaka bio, eza te parce que tosalaka sport, eza te parce que oza molai, parce que oza mokuse, parce que oza yo nde danze, yo nde pomba te. Ezali bolingo na Nzambe ye moko na bana na ye. Donc tokokumisa ye, topesaka ye toujours ke ye nde azwa esika eh, na minute oyo vraiment na ye précisement lisusu kopesa basalamu na bandeko na biso ya bamusulman et puis babobo to bondeko na bandeko na biso ya catholique. Bango vraiment bafetaka Noël oyo babengi Noël, balobaka vraiment lelo eza le 25, ezali journée oyo bango bapona mpona kokumisa Nkolo. Biso mpe tolandaka bango na nsima. Ngai na famille na nga, libota na nga mobimba, tobengaka yango lelo ezali journée de souvenir, mokolo oyo tokanisaka mbotama ya Yesu. Donc eh, Yesu mokolo abotamaki bapesaka ye bakado, bayaka kotikela ye yango, biso mpe topartageaka bakado en famille. Nzambe azwa lokumu parce que Yesu wana asungaka biso, azalaka na biso, atambolaka na biso. Bandeko na nga, nazongi lisusu mpona likambo oyo etali bandeko na biso ya basi na kati ya Angleterre oyo bakendaka na feti, batikalaka mabele na bango libanda. Na ndenge nini? Na, na libaya oyo batongisaka, bakepa tailleur atieli bango dentelle oyo na lingala tokobenga marenda, ezalaki ya transparent. Et puis bamama baboyaki kotia basoutien na se, mabele nyonso ezalaki libanda. Bato mosusu lia mosusu bolandaki yango te, ou bien so bolandaki yango epai ya bandeko na biso mosusu, nasalelaki yango mpe live. Mais nazongi lisusu, boloba ala danoise ozongi lisusu mpo na nini? Likambo osi elekaki. Nazongi lisusu parce que ezali na mama na biso moko parmi bamama wana misato. Vraiment tolanda nano, bolanda nano na bokebi nyonso tu ndenge feti yango elekaki. À vous. Président Henri Kizaza, Antonio Soirée, le président des présidents à Conakry. Honorable Roméo, Satibamba, Anouchka Obezo, Prime Régis, Paulette, Joël Makombéik, Jojo Ngonda Aimé, Honorable Aïda Chama. Nali modèle na bino. Marquante. Allo? Allo, bozo ebele na video yango wana nani kasi bozo ebele wana nani? Nabi ngai bo nayebi te, moto ayebi nga te, me nazalaki na nga nazalaki mpe uniforme na ba na bafille wana, me yanga ezalaki na soutien, nalataki na soutien, me bosangisi biso nyonso na kati. Sikoyo esi mobali nga asala AVC, bake kolakisa yango eh. Yo sikoyo oza, Allo? oza oyo wapi? Bazalaki misato. Oyo nazobina, oyo natelemaki nazobina kaka, oyo natelemaki nazobina, nazalaki na esengo te. Oyo mwindu, Eh. oyo mwindu. Yeah. Oyo natiaki chignon wana. Ah, otiaki chignon boye. Yes. Ok. Naye obengo ya koma Nzambe soko koluka ata video wana ti nabenga parce que mobali na nga aza deya na AVC. Nabimaka kutu te, nabima po babengaki nga nakende se defule, nabimaka te. Soko napesi Facebook na nga, okota otala bafoto na nga, nase respectaka. Tala ndeko na mwasi, pardon soko kolongola video. Na kombo ya Nzambe, eza genre na nga te, eza genre na nga te. Sikoyo nani nde atikali mabele polele? Oyo azali na katikati na oyo wana mosusu ya mwindu? Yes, bango mibale. Nga nakende kotika modele na tailleur, bango bazwi yango. Nga na bakoti, nga nazokamwa, omonaki ata natelemi wana nazokamwa. Yo oza camarade na bango te? Baza ba petite na ngai, bango kutu balobaki na ngai tobima, abi na ngai bima, baza mpe bongo te. Oyo omoni mosusu wana mpe azalaka mpe bongo te. Oyo Oyo moto oyo oyo katikati katikati. oyo mabe ye moto moto scandale. Oyo ndeko na ngai. Bimi victime ya ba fille wana batika mabe libanda. Ye po nga nakobima bongo te na ndako na nga nakobima te naza na bana naza nakebima bongo po Po ba video na bino wana ezotambola mokili mobimba bato nyonso baza na yango. C'est pas grave nzambe kaka moto ayebi. Voilà bandeko na ngai bosili kolanda eh, bon sikoyo image oyo tokolakisa bino ezali sikoyo image ya mama na biso oyo ye aleli abengi ndeko na biso aleli azolela alobi nini ke ye azalaki na bango me ye alataki na ye soutien Yango sikoyo abengaki na ndeko na biso topesi ye ba joyeux Noël HM pona ayebisa ye ke HM longola video oyo otiaki ngai naza na ngai lokola ba baninga wana te ngai naza na ngai moto nalataki na ngai blouse wana ezalaki uniforme na biso soki ya moziki na bango soki ya makambo nini soki mpe ezalaki matanga soki mpe ezalaki anniversaire soki mpe ezalaki likambo nini soki association na bango ya nini Alobi ke ye pona nini bazo sangisa ye na bango alors ba ndeko na nga ye mobali na ye aza na avc ba ndeko na oloba nao mingi te boyoka audio na bokebi nyonso tu epuis tokozongela yango na analyse bino mo boyebi ka ndenge la danoise amemaka mosala na ye en tout cas merci na babone na nga Merci na ba oyo nioso ba bundaka bayokelaka nga mawa eh balobaka la danoise sala musala na yo oyo ba soutenaka nga coucou mama Emilia coucou coucou ba mbote ebele esika ozali vraiment voilà bandeko boyoka kolela ya maman et puis tozozonga bakala mingi te Allo? Allo, boza ebele na video yango wana nani kasi boza ebele wana nani? Nabi ngai bo nayebi te moto ayebi nga te me nazalaki na nga nalataki mpe uniforme na ba na bafille wana me nga ezalaki na Ye soutien kombo na nalataki ye na soutien Jackie. me bosangisi biso nyonso na kati sikoyo esi mobali na nga asala avc bake kolakisa yango eh. Yo sikoyo oza, oza oyo wapi? Bazalaki misato. Oyo nazobina, oyo natelemaki nazobina kaka, oyo natelemaki nazobina. Yo ozobina mobali naza na AVC, nani atindaki okende obina? Oyo nataki chignon wana. Yeyo. Otaki chignon boye? Yes. Ok. Sikoyo obengeli nini? Nayobengo yo koma nzambe soki okoluka ata video wana tinabenga parce que mobali na nga azali na avc Ah. nabimaka kutu te nabima po babengaki nga nakende sudefule nabimaka te soki napesa facebook na nga okota ota bafoto na nga nase respectaka Ndeko na mwasi pardon lokola video. Mpo ozolela nini mama? Est-ce que osali nini? Yo olobi olati soutien. Yo olobi olati no soutien yango tokotala. Soutien yango oluka ya, ya chocolat. Ya couleur nini? Sikoyo nani nde atika mabele polele? Oyo azali na katikati na wana mosusu ya mwindu? Yes, bango mibale. Nga nakende kotika modele na tailleur, bango bazwi yango. Nga na bakoti, nga nazokamwa, monaki ata natelemi wana nazokamwa. Yo oza monyanga eh? Oza kobanga. Na ngai bango kutu balobaki na ngai tobima. Oyo mwana mwasi oyo azala monyanga. Bongo te, oyo omoni mosusu wana mpe azalaka mpe bongo te. Oyo Oyo moto oyo Oyo katikati katikati. oyo mabe ye moto amazimata Ah. Oyo ndeko na nga. Soki ozolela nini? Bimi victime ya bafi wana batika mabe libanda. Ye bongo nakobima bongo te na ndako na ngai, nakobima te, nazala bana, nazala akebima bongo po Mais soki olataki soutien ozolela nini? Est-ce que eza Po na ba video sens? na bino ezotambola mokili mobimba bato nyonso baza nango. C'est pas grave, Nzambe kaka moto ayebi. Voilà. Bandeko na ngai tozobandela lisusu audio oyo pour la deuxième fois. Allo? Allo, boza ebele na video yango wana nani kasi boza ebele wana nani? Nabi ngai bo nayebi te, moto ayebi nga te, mais nazalaki na nga nalataki mpe uniforme na ba na bafille wana, mais nga ezalaki na soutien, nalataki na soutien, mais bosangisi biso nyonso na kati sikoyo. Esi mobali na nga asala AVC, bake kolakisa yango eh. Yo sikoyo oza, oza oyo wapi? Bazalaki misato. Oyo nazobina, oyo natelemaki nazobina kaka, oyo natelemaki nazobina, nazalaki na esengo te. Oyo mwindu, oyo mwindu. Mama bina na yo Oyo yaya. nataki shinyo wana. Yo ya monianga yo. Yes. Okay. Nayobengo yokoma Nzambe sokoluka ata video wana tinabenga parce que mobali na nga azali na AVC. Okende kobina kwa. Nabima babengaki nga nakende sudefule, nabimaka te. Soko napesa Facebook na nga, okota ota bafoto na nga na respectaka. Oyo aza monianga mwana mwasi oyo Nzambe. Banianga babangaka. Ozolela nini? Ih, video epanzani mama. HM akosala yango nini ata alongoli bongo na ba face na ba WhatsApp na ba Facebook. Nani atindaki yo? Lapa Sikoyo kasi. nani nde atika mabele polele? Oyo azali na katikati na wana mosusu ya mwindu. Yes, bango mibale. Nga nakende kotika modele na tailleur, bango bazwi yango. Nga na bakoti, nga nazokamwa, monaki ata natelemi wana nazokamwa. Yo oza camarade na bango te? Baza ba petite na ngai, bango kutu balobaki na ngai tobima, nanga bima, baza mpe bongo te. Ba petite na yo? Mosusu wana mpe azalaka mpe bongo te. Oh. Yo ozomona lokola mwana moke na bango. Katikati wana mabe, ye moto amazimata. Eh. Ozolela nini? Nga mpenza ozokamwisa nga mpenza. Oza monyanga obia nini? Oyo basa banyanga bobangaka bangaka, ozobanga nini? Bozolataki no soutien, soki ozobanga nini? Oh. Voilà. Po ba video na bino ezotambola mokili mobimba bato nyonso baza nango. Voilà. Nzambe kaka ayebi eh? Nzambe nde bokomisa Nzambe kaka soki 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 koko na bino nayebaka te. Nzambe nde atindaki yo okende na feti wana, yo mobali no asala AVC. Voilà. Bandeko na ngai, bamama, batata, bandeko, baoyo ya biso, baoyo bolingaka la danoise, biso toyaka kaka kolamusa conscience. So likambo ezali, en tout cas, l'air nayoki audio oyo ndenge ndeko mwasi abengi, je crois bien, soki na je me trompe pas, faut komona ezala Jackie. Soki parce que batindela biso ba message ebele, je crois bien. Bandeko bomonaki video yango oyo mpe ezoleka lisusu, bozomona nde bandeko basi baza misato balataki ba soutien te. Bon, Ye mama Jackie alobi alataki soutien, faut ezala ata soutien yango faut ezala ya chocolat ou bien ndenge nini, mais soki bo fixe bien nakomi komona mpenza neti mwa soutien na kati. Bon, sikoyo yo olataki no soutien na yo, sikoyo yo souci na yo eza nini? Conscience na yo ezo ezali kobetela yo na point nini? Parce que yo otongisi libaya na yo, olati soutien na yo. Mibale wana balati na bango ba soutien te. Sikoyo yo okobenga biso ba chroniqueuse pourquoi? Yo ovanda na ndako olamba lia eh, yo mobali no aza na AVC. Aza wapi na AVC? Je crois bien aza na ndako te, mobali no aza euh, na ba ba maison oyo batiaka bango. Yo mobali no aza na AVC na kati ya ndako. Yo na mobali no boza egal 1. Sikoyo ebandeli yo wapi? Mobali na yo azobela, yo oke na feti oke kobina. Tolongola nano libaya yo olataki, totya yo kake yo mobali no aza na AVC ou bien yo moto ozobela AVC. Ale sikoyo mobali na yo azokende ye kobinabina na bafete, ezala bien, eza malamu te. Bamama bolamusa conscience. Soki ozobelisa ata mwana, ozobelisa moto proche na yo, yaya biloko mosusu okosala mpe okei te. Donc biso ba oyo oyo bala danoise tosalaka ba 5 ans, ba 3 ans, ba 4 ans nakenda feti te, nakufaka. Donc yo mama bato babengisi yo ba camarade so mpe baleki na yo so baya na yo, ale yo oyebi ke mobali no aza na AVC. Soki ozolela boye, cela veut dire ke asala AVC ya makasi. Po soki asalaki ka ba AVC ka ya bongo bongo, yo okolela boye te. Soki ozolela boye, cela veut dire ke asala AVC, aza inconscient. Sikoyo ba famille ya mobali nde batombokeli yo. Sikoyo yo kobenga, yo kokanga mopepe ya YouTube ndenge nini na maboko? YouTube eza lokola mopepe. Na, surtout YouTube kutu okobenga na yo, tolongoli video. Ebongo na nini, na eloko babengi WhatsApp. Eza lokola mopepe yaya. So likambo ekwei kuna ebandi kokende, ebandi kokende. Ntango zimwangane. Na Facebook oloba te. Donc il faut kozala na conscience mama. Ntango naoloba na bamama, naoloba na bamama nyonso bozobelisa bato na kati ya bandako. Okobelisa mwana, okobelisa mobali na yo, okobelisa ndeko proche oyo aza na kati ya ndako, meme ya na yo, boza mama moko, tata moko azobela quelque part. Faut conscience no esala. Okoki kokende na fête, mais ovandi. Ovandi na yo, ofandi no kimia, ozolia mwa gâteau, ozosolola, ofandi kimia parce que okokobina bina te. Yo ozobina na yo. Natelemaki, obendi chignon na yo kitoko, ozobina na otie mwa beauté na yo. Entre temps mobali wana, so pe ye moto abengisi yo na poto, so pe ye nani, otiki ye kuna azobela. Eza normal te. Après ozobenga pe bolongola video, nga nazalaki na ngai te, nga nalataki soutien. Soki olataki no soutien, bakolongola video poani. Soki penza yo conscience na yo, omoni ke, omoni nde conscience no etourmente yo, omoni nde conscience na yo ebandi kolelisa yo, parce que olataki soutien. Siko okobenga po na nini? Okobenga te mama. Soki Jackie, fanda na yo, nga nalati na nga soutien na nga, mais yebaka ozotambola na bato baza mitakala. Yo olati bilamba ozokende na bato baya mitakala. Ya yo pe bilamba eza etoboka toboka parce que elamba na yo wana eza ndenge botie ba voile wana elakisi ke bolataki bilamba etoboka. Yo sikoyo obombi na soutien. Yo ozotambola na ba oyo baza na bango etoboka batie soutien te. Yo na bango boza ndenge moko. Koya koya te koakize baninga ke oyo wana kutu ya katikati wana ye nde moto aza mpenza koleka. Donc pourquoi ozotambola na ye? Soki oza moto ya conscience, otambola na ye pourquoi? Fallait otambola na ye te mama. Il fallait ye ntango okende kotongisa elamba, yo oyebaki te ke mobali no aza na AVC. Donc oyebaki te ke mobali no aza na AVC. Oyebaki te, hein? Oye koyeba ngo kaka ntango ba publie yango, yo oyebi te ke na ba feti nyonso bakenda na ba telefone, bato ba filmaka, omonaki, oyebaki yango te? Oyebaki yango te ke kobima, basemeki na yo, babokilo na yo, bakomona, meme modèle yango olateli yango soutien. Mpo na yo mobali aza na AVC, modèle wana eza normal te. Ntango baobenga soutien, soutien ezalaka na kati elamba, bayebisaki yo ke soutien no fo ezala libanda, ezala polele. Est-ce que tozalaki na besoin mpo komona soutien na yo mama Jackie? Mama Jackie, lamusa conscience za mayele, oza na bana na yo, komo kobima na ndako na yo, soutien na yo ezomonana. Est-ce que soutien balakisa yango bato? Soutien, caleçon, ba singlet, jupon, eza biloko ebombanaka na se, ekomonana à l'œil nu te. Na yo moto olakisaki soutien, na bango balongolaki soutien, oza na bango ndenge moko. Parce que ntango conscience no esali, obengi, omimoni ke e eh, oyo nazalaki na buzoba, bapakoli nga beurre ou bien basali nga nini. Eza normal te mama Jackie, osali mabe makasi, orespecte mobali na yo te. Yo na mobali no egali un ntango mobali no azobela elakisi ke yo mpe parti na yo moko ezobela. Tu ne peux pas, okoki kokende fete, toboyi te ke mobali azobela, ba AVC mosusu ezwaka ba 5 ans, ba 10 ans, ba 20 ans. Tolobi mpe te ke obimaka te, ovandaka na kati ya ndako, non. Mais ntango okobima, okoyeba ona kolata ndenge nini, parce que mobali na ngai azobela, nasala scandale na famille ya mobali te, nasala scandale na bacamarade na ye te. Wana ndenge okendeki, ozolakisa ke yo oza na besoin oluka mobali, ozoluka mobali, parce que soki moto ayebi bino te, heureusement bato ya Londres bayebi bino ke bobala, bino nyonso bolati bilamba na boza na mibali na bino bobala, bapesa badoti makambo nyonso. So bato bayebaki yango te, bazoloba kaka bobala te, boke kobipe boluka mibali. Sikoyo yo oyo koloba ke mobali no aza na AVC, cela veut dire ke yo oluka mobali, okoka lisu te, oza na besoin moto akwanza o mokongo bien ndeni. Osopani mama, osali mabe makasi. Kozala mama bilandalanda te, tozokola tokoma mikolo, fo tokoma na, ba, na sage. Balobi ke ntango ozokola ozokoma sage, bino bookola bookoma bana mike, biloko bolati wana babele wana eza biloko ba generation na bino te, eza ba generation na bino te. Exemple nini yo olakisa na famille ya mobali? Kutu yango nazokamwa, bosekaka basi oyo babala te, bamama bazanga mibali, bamama wifi. Bino basi ya mabala, exemple nini bozopesa bino basi ya mabala? Tala basi ya mabala kaka kindumba ka bino. Basi ya mabala bakokanga bino na mibali mosusu. Basi ya mabala elateli salite. Basi ya mabala propre na ndako eza te. Basi ya mabala impoli na mabala na bino. Basi ya mabala tala mabele libanda, mabele ba mabele na bino wana, mabele mpenza, mitu ya mabele na bino libanda. Yo sikoyo yo olingi olobaka yo bima mosantu, ntango bango bazobima bazalaki na mabele soutien te, mpo nini okonseyaki bango te? Soki yo oza mwasi malamu, mpo nini yo konseyaki ta baninga na yo te? Ata baboyaki koyoka, mais ifale oloba na bango ka meme ke ah, bolitya ata soutien ko bandeko na nga, botala nga mobali na nga aza na AVC, abelaka, soki toza boye baomona ndeni na famille ya mobali na nga. Donc yo ozali na idée wana te, idée ekoyeloka ya kolela ntango basali émission. Non, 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 bandeko na nga, bolamusa conscience. Soki obali, soki obali meme kutu oza kaka na camarade kaka olingaka na motema yaya, soki azobela motema no ekosala mpasi, okokoka kutu te kokende koenjoy kosepela na bafeti. Bongo ozostafe, bozobina danse lokola danse ya bapimbo, danse ya tolo, danse ya bacatcher, tolo liboso. Bana basi momba bokoma na danse ya bacatcher, nde bacatcher batambolaka, baboxer babimisa tolo liboso. Bino basi bokoma kobina bongo pa bamona bino bamabele na bino, mpo bakende yango wapi? Mabele basala yango mpona kopesa bebe amela. Ya bino bacongolaise ekomeli bino ya kolakisaka bamibali, Mibali yango mpe basala mpe biloko balakisaka bino ti. Mibali yango bango balakisaka bino nini? Boyebisa ngai. Ntango bozalaki na feti na bino, bino bolakisa mibali mabele, sikoyo bino moko mibali yango balakisaki bino nini? Mama Jackie, ntango batongelaki yo elamba, bazwaki yo mesure te. Olingi oloba yo bazwaki yo mesure te, eh? Yo omekaki elamba na yo te pa tailleur, omoni te ke elamba wana eza bien te, ata olati soutien ezolakisa soutien eza bien te na yo. Motu oza na mfwilu na yo, soki mbevo na kati ya ndako, soki na hôpital, omoni te ke eza mabe. Nazoyeba te soki mpo oza monianga, nazo comprendre te mpo ndenge ozobangabanga lokwaka mwasi moko monianga awuti na luwozi. Naza sire fo ozala monianga. Bino basa banyanga bozalaka boye, osali likambo komi kobangabanga te. Po omela whisky lokola ngai monianga, na mela whisky banda libuma mama. Bosala makambo boye soki ekweleli, oyebi ke bino bamanyanga bokokana bino makambo te, me osalaka makambo kaka ozolanda baninga. Sikoyo omoni, Soki kutu yo ozalaki ngai, yo nga nakobengela bino kuna makambo nini? Mpo ya ngai na conscience na ngai nayebi ke nalati soutien nana na ngai na problème te. Fele ovanda na yo ti obandi kolela, eza pasi na mawa. Bandeko na ngai, bozela moke na bandeko basi, bino bato bopesaki idée modèle wana. Nayebi te so boza ndenge nini. Na tailleur oyo atongelaki bino, surtout ye nde nazokanela parce que aza tailleur ya mabe. Tailleur apesaka conseil avant otongela bato elamba, faut opesa motu conseil ke elamba oyo eza boye, elamba oyo bokolata yango na soirée, elamba oyo bokosala nango boye. Mosala eza mosala ba tailleur. Ata balobi client aza roi, cela veut dire que yo faut contribuer na lipana na péché ya client. Nga bokamwisa nga, ngai nazokondane tailleur parce que tailleur ngai na ye tongelanga elamba boye, tongelanga elamba etoboka koto nyonso, masoko nyonso ezala libanda. Yo mpe tailleur otongeli ngango, oyebi te ke soki Jésus aye na yo na tailleur bokota lola te. Bino batailleur, eh, boyebaka mpe mosala bosalaka, faut bozala babon bon na babonne conseiller ya baconseillère ya baclient na bino. Client est roi, mais toyekolaka mpe ke baconseil nini okoki kopesa client. Soki client ye, soki lelo ngai nazoteka bati, ngai nazoteka bati, bakafe, banini ya ba, ya ba, surtout kafe ya bapapa, papa boya ebele, bapapa nyonso bameli bakafe top top, opesa bango conseil. Koyoka bilengi wana chaque fois te. Mela kafe ntango oza na posa, une fois ta mosusu par semaine, osepelisi mama ka une fois. Baheure wana mosusu etikali, boboma nango kaka ndenge wana ezalaka bongo. Nakoyeba bango te, bosala yango chaque jour parce que ngai naoteka bakafe, baconteneur bakafe nyonso eza na ndako na ngai esila te. Bino bolinga kopesa baclient na bino baconseil te. Bino batailleur bolukaka lokoso mbongo, pesa tisi atongi modèle nini boye, kote nini esuka na masoko, otie esuka boye. Ntango Yesu akoya, bino bokontribuaki na bilamba wana, bokokota lifelo so boyebi yango te. Ah, bon attendez, esali botikala malamu, eh. Eh, naza na bate ebele te, mais nakota nao parce que mwasi oyo elobeli na ye fo toyoka yango lisusu. Allo, boza ebele na video yango wana nani? Kasi boza ebele wana nani? Nabi ngai bo nayebi te, moto ayebi nga te, mais nazalaki na nga nazalaki mpe uniforme na bafille wana, mais nga ezalaki na soutien, nalataki na soutien, mais bosangisi biso nyonso na kati. Ye alobi alataki na soutien, sikoyo bosangisi biso nyonso na kati. Yaya, na kati ya video olingai tosala nini? Tozwa ciseau, tokap, toclipe yo, toclipe yo na kati ya video, eh? Mais ata yo moko Jackie, video bokangisi bino misato boza kobina, sikoyo tokata yo mpo yo olataki soutien. Sikoyo soutien oyo yo olati na bango mutu balati soutien te, différence eza wapi? Kutu soki yo loba te kolataki soutien, tongai toyeba te. Fallait olata soutien couleur rouge ou bien ya bleu ou bien ya pembe mpo ya tomona, ou bien ya noir mpo ya tomona ke yo olataki soutien. Yo kolata soutien soki ya couleur jaune, soki couleur, soki couleur chocolat. Lokola bayebisi bino ke na Londres a basoutien esili, lokola nani reine alobi ke non, baimportation ya basoutien ekozalaka lisusu na kati ya Londres te. Basoutien eza lisusu na Londres te, eh? Na Angleterre a basoutien eza susu te. Yango bino bokende kolata boye. Sikoyo esiboma na nga asala AVC, bake kolakisa yango, eh. Yo makambo osali, okobomisa mobali no avant date. Loba aza AVC, eh, aza inconscient. Soki aza conscient, balakisi ye bavideo wana, même bana no na kati ya ndako bakotika tranquille te. Mama, osali ya minene. Kende kosenga famille ya mobali no pardon. Tika olela mpa bachroniqueur na bachroniqueuse, balelelaka biso te. Mama, video ekokende partout. Yo sikoyo oza oyo wapi? Bazalaki misato. Oyo nazobina, oyo natelemaki nazobina kaka, oyo natelemaki nazobina. Aha, otelemaki ozobina kaka, mobali AVC, ntango mosusu amisumbeli na bilamba, mosusu asanzi basoi, ntango mosusu ekiti ye, moto akopambusa ye aza te, eh? Ale, yo okei otelemi nazobina kaka. Yo ozalaki na droit kobina te, ozalaki mpe na droit ya ozala na droit ya kokende na fête, mais oza na droit mpe koki kolata no mpe elamba oyo na soutien na yo mpe ndenge olobi. Mais koki kovanda na ye, baninga bavandi na bakiti te, mpo na nini okende kobina kaka pembeni ya bato bazangi soutien? Pourquoi uniforme yango ezali kaka ya bino misato bien ndeni? Pourquoi yo fo okende kovanda kaka, okende kobina kaka epai ya bato baza na soutien te? Nazalaki na esengo te. Oyo mwindu, oyo mwindu. Oyo nataki chignon wana. Ah, otiaki chignon boye? Yes. Ok. Nzambe asali nini na makambo ya ba sans soutien? Nabimaka kutu te, nabima babengaki nga nakende defule, nabimaka te. Soki napesa Facebook na nga, okota otala bafoto na nga, nase respectaka. Bongo yo moto obimaka te, olongola ngo ndenge nini yaya? Ata olobi na nkombo ya Nzambe, ata olobi na nkombo ya Mfumu Kimbangu, ata olobi na nkombo ya Yesu Masiya, ata olobi na nkombo ya Allah, bakolongola video ndenge nini? Bakokata yo ndenge nini? Vivo, avant likambo ekweya, yaya, zala prudente. Avant likambo ekweya, zala prudente. Bakobimisa yo na kati ya clip ndenge nini? WhatsApp asa amemi yango lokola mopepe. Mama, nani atindaki okende komikotisa kuna? Hey! Oyebi kozokamwisa nga, ozoba bien mpe ya mobali aza na ave ave esanga lokuta boye ya solo. Na babengisaki nga na bacamarade, wi, bakovanda mpe bongo te. Nga mpe nakoconseille bato eke so mobali no azobela, maladi ewumeli, ovandaka bongo te, okobima na yo, oki obeta mwa tour, mais ezala nde kala ingangu. Eh? Kala ingangu, kala itekiniki. Mpo na oyebi ke oza na bafamille ya mobali, bakocheke yo sous-marin, bakotala mama. Heureusement oza na poto, so na Kisasa yo mobali nakufi, olingaki obima kaka na caleçon na soutien na ndako, bake ozongiso na ndako baparent na makambo osali eza grave. Fukama osenga pardon na famille ya mobali, koya kolela na YouTube te. Kende na famille ya mobali, senga bolimbisi, yebisa bango bolimbisa ngai, nazalaki nalembaki na bino moko, bomoni navandaka na ndako, nabimaka na ngai te, nasambelaka Nzambe asunga mobali na nga. Ntango bakamarade na nga babenga, babi ayaka mpe ose defule mwa moke, naza kaka moto, nzoto esalaka yango. Nakendeki ntango batie nzembo, talaka nzembo ka ya mwa Fali yango, naninga na mwa moke, bolimbisi, boyokelanga mawa, me nga nalataki na nga soutien. Kende oyebisa na famille ya mobali, bakolimbisa yo. Ya oyebisa biso, biso tosani, biso toyaka kosala analyse. Eza genre na nga te, eza genre na nga te. Sikoyo nani nde atika mabele polele? Oyo azali na katikati na wana mosusu ya mwindu? Yes, bango mibale. Nga nakende kotika modele na tailleur, bango bazwi yango. Nga na bakoti, nga nazokamwa, monaki na tala telemi wana, nazokamwa. Yo oza camarade na bango te? Baza bapetite na ngai, bango kutu balobaki na ngai tobima. Baza bapetite na yo, donc yo oza mokolo na bango. Bamaquillage yango esungi bino, bamaquillage yango ntango botie, bobimi bana mikie. Oh, nzoka nde bamama baza, yo oza mokolo na bango. Ei, basali yo bana mike, basali yo mabe. Bana wana bayaya baleki, ei, bosali ya na bino bien te, bomemi ya na bino na kati ya libulu boye ndeni. Oyo bino bo baleki mabe. Ah, ezalaka boye te baleki. E yaya, azala mayele, makambo osali, zala mayele. Bango baa baleki, mibali na bango bana baza bien, yo mobali no aobela, oke olanda conseil na bango. Toboyi te, bana mike baloba, bakolo mpe babinaka, baloba yango, mais avant bina, il faut vraiment ozala mpenza, donc ozala mpenza na con, con, banini, na conviction ke baleki oyo baoloba makambo ya bien, sino te okokota na libulu ndenge okoti yo moko. Yeba ndeni ya kobima na famille ya mobali na yo, yeba ndeni okeswa na mobali na yo azobela, yeba ndeni ovanda na bana na yo, oexpliquer bango. Tomoni bien na ngai, na omona na nga awa sante mati liboso, namonaki yango te, mais sikoyo namoni mpenza olataki soutien ya couleur ya brun, brun awa, ya brune, couleur brune bakoloba. Yango olataki no soutien parce que yo mpe ndenge oza, bosalisaki no mabele te. Yo oyoka nti yo so olataki soutien te, elingaki ekweya ntina maboko te. Oyo oza na mabele ya etelema. Yo mpe olataki soutien parce que mabele no basalisa te eza ya kokweya. Mama Jackie so mabele no ezalaki neti ya, ya fille wana asalisaki mabele, yo olinga olata soutien te. Sikoyo olinga oya oloba nini? Ozojembela kaka parce que mabele ekwei, obangi kokweyisa yango ndenge wana. Etali yo, biso toza na likambo te. Zwa mayele. Ba oyo nyonso tu bandeko na ngai, botala bilamba boye eza bilamba otongisa te. Ato sexy eza na bandenge ebele, okozala pe sexy. Otali pe bo meme te botala ata ba défilé de mode, bazalaka ba sexy mais mabele na bango bomoni yango te. Même pas motolo na bango bomoni te. Bino na mitolo libanda. Bilamba ekomi lokola babenga yango so soki biloko nini, babistie soki biloko nini. E ba mama congolaise, mama mokolo mokolo boboleki 50 ans, botika boye ko, tozokola. Ah, bosala biloko ya boye te. Ah, na quelques jours awa tokokoma na bonne année lisusu tobakisi su ba age. Oh, Ah. Ah, oyo ya katikati ya mabele minene ye nde moto ya scandale. Sikoyo baza ba petite na yo, yo nde sikoyo oza moto ya scandale te. Yo sikoyo oye kosukwama, okosi yo mpo oza na bango kaka ndenge moko. Tika okosela baninga makambo, olati na bango elamba moko, ozobina na bango dansi moko, oza na bango esika moko, ale ozwa mabe opesa na baninga, yo nde obima mosantu. Wana ozokosa ngai pala danoise, heureusement obengai nga te. Ngai nalingai na ngai na kona ngai mpenza na tungulo na conseil moko, yo moko olinga oloba nakweyaki mpenza epa mama moko nayebi te. Eza bien te eh? Eza malamu te. To biso na bino toyaka bata ba génération moko ti. Eza nini yango boye? Ah. Et puis na ba feti na batata oyo bazalaki na feti na bino, feti yango ezalaki ya ndenge nini? Bozalaki kaso bino misato, basali wana eza ya kotonda. Sikoyo ba oyo bayaki balati bilamba ndenge bino botie boye te, bino na bango bofetaki ensemble te, fallait ka bolata modèle oyo. Eh? Modèle yango eutaki wapi? Epa Lucifer? Eba mami wata? Eh. Ono larme de crocodile wana aza ndeko no wapi? Depuis quand HM akomi ndeko na yo? Bimi victime ba fille wana batika mabe libanda. HM vanda na yo, victime ya wapi? Eh. Bandeko tosuki wana mpo na lelo vraiment. Nzambe amona bino, abatela bino, bozwa mayele. Eh, bozwa ka mayele, toya na choix te, mokili etambola ndenge wana. Ba mosusu baza wana bazala mayele mokuse, moninga kokosa ye kaka boye pa asopani pa akei. Bandeko, eloko nyonso avant osala il faut réfléchir, otala toza na moninga toke somba bilamba eh, ye mobali na aza nani? Bato mosusu bazala mibali na bango baza mindele, mundele a occupé ne ye te, eloko nyonso olata, ah c'est joli ma fille, c'est joli, c'est joli mon chéri. Mais yo obalala mosusu congolais, congolais po obali, tala est-ce que obali moluba? Baluba pe baza na balwa na bango. Obali ni muta bandundu, bato ya bandundu pe baza na ba choix na bango. Obali nani? Mungala, eh, aya kokato masasi mbeli pamba. Faut koyeba nabali nani, nazokende wapi. Oyebi pe ke toza na bana. Eh, ye aboti ne bana mibali mibali bazalaka na bango mafu, mais ngai naboti bana basi. Lelo avant baya kobala bango, faut batala comportement ya mama. Ale yo siko mama kibwangantu. Biloko wana nyonso faut kotala. Eza kaka te camarade ya memi yo osopani. Siko bango mibali na bango bazalaki na fête, nzoka nde yo mobali na yo aza na centre ya rééducation ya bato ya AVC. Ozomwa te siko obandi kolela. Olela yo na nani? Ah, etali yo moko ya biso topesi yo kaka conseil. En tout cas mbala nsima bima na buzoba oyo kosala yango lisusu te, mais tolongola video bia bakata yo eza impossible. Mai déjà esopani, ndimaka ba conséquences. À bon attendeur, salut, je vous love. Bo partager vidéo bandeko na nga. Vraiment naza na kati ya Suède epa mwana nga mibale, congé ezoleka tokos na ndenge bien. Nzambe aza na contrôle. Bisous bisous na bino nyonso. Une fois encore, joyeux Noël.